Moto mokile kelama Isani mami buhe bele Olelo ye bandite Isani babu Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vuvamu Television etando ya bonsomi etando ya bwanya etando ya bolamusi makanisi ya baindo na mpongi matondo mingi na bino bayopesa kabiso tango pengonga ya kolandaka émission na bino mokolo mwalelo oyo ekoya kokatya mabota na bino natina ya kotangisa bino natina ya kolimbolela kabino manaka na biso na kati ya calendrier africain oyo ezali bongo bokoko na biso baindo totondi bino botondi bino bazali kolanda biso awa na kati ya République démocratique du Congo totondi bino botondi bino bazali kolanda biso libanda ya mboka tango nyonso pengonga nyonso bozali kopesa liboso ya bitando na bino natina kolandaka bamanaka nyonso Vuvamu Television kokumbela biso tozongiseli bino matondo kasi tango oyo ekoki pona biso ya kuluka koyeba mokolo nini tozali lelo kolanda bongo manaka na biso nde tosimba babuku na bikomeli pona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso mwa zomi na misato kaka na sanza na biso ya libwa sikawa tokoti bongo bopemi na biso ya minei na elekwa misatu kakelekwa kintombo mobu monkama na tuku misatu na mibale wana kolanda bongo manaka na biso baindu soki tokobalisa yango na manaka bapaya mokolo mwa lelo tozali bongo mardi le 18 mai 2021 tokobalisaka yango pamba te bosusu na malonga ekokaka bongo kozala na lolenge kani manaka na biso ezaleli pe lolenge manaka bapaya ezaleli pamba te totalisaka bino ete biso baindo tobungisaka ya biso bonzambe kasi na nzela na mfumu na esongi ya nzela baye lisusu kolamusa baindo na mpongi nde wana talantina ye etando ya Vuvamu Television ekumba lisusu émission mokolo mwa lelo natina kolimbolaka bino manaka na biso na kati ya calendrier africain ozali bongo bokoko na biso baindo yango esengaka na biso tosimba yango penza makasi ponde yango ekosala ete toyeba komanyola pe koyeba badate historique na kati ya manaka na biso baindo kasi esengi tosimba ete na bolaibo ya calendrier africain tomeseni koloba ete tozalaka bongo na mikolo minei na kati ya poso mokolo ya yambo ezalaka bongo mokolo ya konso mokolo ya mibale ezalaka bongo mokolo ya nkenge mokolo ya misato ezalaka bongo mokolo ya ntsona pe mokolo ya minei ezalaka bongo mokolo ya nkando lokola lelo tozali bongo konso elimboli ete tozali na mokolo na biso ya ebandeli na bopemi ya minei na sanza ya libwa pe mobu monkama na tuku misato na mibale soki kaka tokopesa ntango pe ngongo na biso na émission oyo ezali sika biso pe tokoyeba lisusu manaka lokola ndeko mopepe ntango mosusu kutu koleka biso yango toyesaka bino botikalaka branche na chaîne ya bino Vuvamu Television mpo ekokumbela bino ebele ya makambo ekolakisa bino ebele ya makambo na kati ya mokili matondo mingi bandeko balandi toyebi ete tokosuka biso na bino wana tesi na kopesa bino manaka ya mokolo kasi tokokendeke pe lisusu bongo na kotombela bongo bambotama elamu na bandeko na biso basili kobotama mokolo mwa lelo tina boyike totombeli na banso bambotama elamu kimia mfumu kimbangu kimia tata mokeli kimia mfumu nesungi ya nzila ekoka lisusu bongo kobakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino na tina ete bokokisa mayebosile koya na yango na mokili wana tokei kotombela bongo mbotama elamu epai ya mbasi na biso epai ya bebe na biso bebe Ntsakala Kiambu ngali funu bango basila kobotama bongo mokolo mwa lelo wana mbasi ya Kilangi Mambu Ntsakala elongo na nengwa Matondo Mayunga Mama Afrika tutombeli bino penza bambotama elamu na kati ya libota Ntsakala mobimba toyebi ete lelo bisengo na bisengo ezali koyingela kati ya libota pe kati ya ndako kasi bisengo yango bokosukisa yango bino moko te tokokabola yango elongo na biso kasi tozonga nanu kuna na régie totala bonzenga ba bino bebe na biso pe tochela bino loyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo tokutani na nsima na yango Botama
matondo mingi bandeko balandi ya vwa mu télévision ya solo tuuti kosepela kokembela bambotama elamu ya bandeko na biso babota ibo mokolo mwa lelo na boyiki banso bisika bozali tombele bino lisusu bambotama elamu tukusenga na bino ningo matondo mayunga bolengela penza mesa na biso kokozala bongo malamu po ete tolinga mingi wangila elongo na makembo sima na biso komela plateforme télévision tozoya kuna na tina kokabola bisengo elongo na ino kasi tokotelisa na bino bozali na posa batombela bino bambotama elamu to pe botombela bandeko na bino boko contacter biso na ba numéro ezali affiché na etando ya Vom Télévision to bokomela biso na siège ya Vom Télévision avant 48 heures tozali koinsister po ete manaka na biso eyambema pe manaka na bino eleka na lolenge penza yango elongo bani totombeli na banso lisusu bambotama elamu matondo mingi bandeko balandi ya Vom Télévision toyebi ete yambo ya biso na bino kokabwana kati ya émission iye tokotalaka nini oyo balengeli biso lokola vidéo du jour ya mokolo mwa lelo tokosenga na bandeko na biso ya régie batiela biso élément ya fabrication ya ba virus kuna neteni ya Europe tolanda vidéo oyo tokutani na nsima na yango. On la surnomme l'Alcatraz des virus, l'île la plus dangereuse d'Europe. En mer Baltique, des laboratoires ultra protégés sur environ 1 km de long et 400 mètres de large. Comment sont conservés ici des centaines de virus potentiellement mortels pour l'homme? Thomas Mettenleiter dirige ce centre de recherche hors norme. Il fait partie de la petite dizaine de personnes seulement autorisées à s'approcher des virus les plus dangereux, comme la rage ou la fièvre jaune. Exceptionnellement, il nous conduit au plus près des cuves de stockage. C'est à moins 181 degrés Celsius. Ici, on peut conserver les virus pendant des années, des décennies. C'est là qu'il y a les bacs de stockage à des températures très basses. Mais je ne suis pas équipé pour les manipuler et je vais refermer très vite. On a des virus très pathogènes dans la zone encore plus protégée, comme la fièvre afteuse pour les animaux ou pour les humains, Ebola. Des cuves d'azote liquide soigneusement fermées. Le taux d'oxygène dans la pièce est mesuré en permanence pour détecter la moindre fuite et donner l'alerte. Des virus conservés ici pour être étudiés depuis 1910. L'île de Reims est le plus ancien centre de recherche en virologie au monde. Utilisé par les nazis pour des recherches sur les armes biologiques, l'Institut se concentre depuis sur la mise au point de vaccins, avec 450 employés et pas moins de 10 000 animaux. On a par exemple des sangliers. Et là, ce sont des alpagas qui produisent des anticorps très particuliers. Il n'y a pas d'autre possibilité que de tester sur des animaux pour avoir des résultats fiables. Les vaccins développés ici permettent de lutter notamment contre la peste porcine ou la rage du renard. Et voici l'animal qui propage le plus de maladies, le moustique. Et notamment cette espèce, le moustique tigre. Longtemps confiné aux zones tropicales, il est apparu en France et en Allemagne il y a quelques années. Il peut potentiellement transmettre la dengue, Zika ou le chikungunya. Le virus se répand partout dans le moustique, jusque dans les glandes salivaires. Et à la prochaine piqûre, le virus pourra être transmis par la salive à la personne qui se fait piquer. Cette équipe mène donc des tests génétiques, là aussi très sensibles, sur l'ADN des virus eux-mêmes. C'est une étape importante, car ça nous donne des informations pour empêcher leur multiplication et savoir comment les combattre. Des travaux stratégiques. Depuis 2008, l'Allemagne a investi ici environ 300 millions d'euros. Cet institut de recherche unique en Europe étudie chaque mois de nouveaux virus. Il pourrait travailler très bientôt sur le coronavirus apparu en Chine si l'Organisation mondiale de la santé décrète officiellement l'état de pandémie, c'est-à-dire une épidémie à l'échelle de la planète. Maintenant, mingi bandeko balandi ya Vom Télévision etando ya bonsomi etando ya bwana pe maele ya bayi. Bosili kolanda mai oyo tosili basili kolakisa biso na kati ya vidéo du jour. Tozuli te ani na kati wana. Babokono oyo lelo biso bazali kokumbela biso ba virus nyonso oyo lelo ezali na kati ya mabele na biso Afrika pe na mboka na biso bomoni esika yango eutaka bomoni eke bango moko bazali ba producteur na yango
Tango toyebisaka bino ete nyonso ya mabe mopaya asalaka mpona biso bayindo ye moko nde alaka cause kasi bayike bandimaka te bango moko bacréa même na virus ya ebola balobi likambo ya covid-19 et bazali na bisika ya conservation oyo bazobomba bavirus 10 ans d'année ntango mosusu bakosala virus moko boye basali yango eleki mibu ebele nsima baye kobimisa yango bayindo tolamuka tofungola biso bakonzi nyonso mondele ya kolomelaka biso ezalaka mpona bolamu na biso te pamba te tokopesa bino lisese moko momba ya bampuku ezalaka mpona bolamu ya bampuku te kasi soki batieli yango mpuku akokanisa lokola bapesi ye bilei talaka batia yango na mosuni likolo kasi soki alie liwa na ye bongo biso bavirisi oyo bazali kokumbela biso soki tozwi yango ebombi mpe bongo liwa na biso yango tosengaka na bino botikalaka branche na chaîne na bino Vom Télévision mpona nzela na yango ekolakisa bino ebile ya makambo oyo ekolamusa makanisi na bino kimi ya mfumu kimbangu kimi ya tata mokeli ekwa koyingela okati ya mabota na bino tika tozwa liteya na video oyo tosikotana soki bosepelaki na biso tozongisa matondo na équipe technique mobimba ya Vom Télévision baye basungaki biso po ete tokomela bino kitoko liboso ya bandako na nsima ya kamera tozalaki bongo na tata kwaku ya kala maisha mpo nini te kuna na eteni ya réalisation mpe montage tozalaki bongo na tata luza yadio pyramide elongo na équipe technique mobimba tozongisi mpenza matondo na mosala bozali kosala kimi ya mfumu kimbangu kimi ya tata mokeli ekoba lisusu koyingela okati ya mabota na bino mpona biso na bino tokutani na mikolo mizali koya konso elamu na koma mfumu kimbangu. Ebele ba yebite utamokile kelama esalima mibu hebele